Bandeko balandi mbote tobimi libanda tozwa mwa moyi malgré malili tozwa na biso mwa moyi Sylvain Diego tozwa na biso mwa moyi malili eza nango moyi pe ya luputa mais toye na biso kosamize mama ye asi toye kosamize na ngomba luzizila ka ndenge ezalaka toye na biso na ngomba luzizila bois bien toye kosamize na ngomba luzizila mwa moyi eza nango mais moyi ya lukuta mais quand même ça fait du bien. Oui bébé. C'est quoi? Ça fait du bien dans les corps. Ça fait du un bien. peu de l'air. On prend un peu de l'air mais dans les froids. Oui. Un peu de l'air. Toi tu vas où? Tu vas où? Je vais glisser. Quitte là-bas. Un peu de... Tu veux glisser. Faut monter passe par là. D'accord. Un peu de l'air mais dans les froids. Moi à lokuta. Moi à lokuta ya Frenchen. Et bimi donc tobito ya carton zo moi ya lokuta ota. Miss Mokia ngazo glisser. Hop là. Miss Mokia zo glisser. Miss Mokia zo glisser netika kana topogan. Netika na parc. Asarana kaka. Je suis fatiguée de monter. Glisse, tu descends, tu vas prendre Diego, sinon il va partir là-bas. D'accord. Asarana kaka. Youpla, hé. Nzombe nga mosko na glisse. Ngeti kaka na parc ya ba glissa kaka. Oupla, nzombe. Maman. Basaka na kaka e. Mama ya lokuta. Moya yango ekomo kima nango tokota. Tozonga na ndako. Moya yango ekomo kima nango. Moya ekomo kita. Momba luzizila. Mai. Indela batu ba matisi neige na bango likolo ta makambo na yeko sa ndele ngana na ko sakanisa bana na neige bois bien boza bien bandeko andeko wa Miss Elongation boza bien bandeko Ça bien. Tu as gonflé dans le lit. Papa, viens. Faut les prendre. Bois bien. Moi, le côté où tu cobimawa. Moi, il y a le côté, il y a un toye libanda. Na sia malili. Tozwa moi yo. Moi, il y a le côté. Tozwa moi yo. Et boto kota mso na ndako un peu de l'air, ça fait bien dans le corps humain. Voilà quoi. Na glissé sous manda. Mange na mama ngape na mwana. Ngaza mama ngape na mwana. Na mwana makasi. Na glissé sous mandambo. Voilà. Abonnez-vous massivement. Basabona kaka bandeko. Basabona kaka bosabonner massivement na votre chaîne Miss Elongation. Abonnez-vous dans votre chaîne Miss Elongation. Olingo mona neige tala ngomba luzizila. Na likolo ngomba obomona na vandi likolo ngomba. Na vandi likolo neige obomona mama na ngomba mangengenge onga na vanja bota ngomba na vandi likolo ngomba na nazo glisser na ngomba lokwa ekola topoga na parc esika bana bakenda ko sakana olingo mona ngomba ya neige
N'hésitez pas de t'abonner à Miss Elongation et abonnez-vous massivement. Oui bébé. Oui, je vais le prendre. On va aller. Ouf là. Faut prendre Diego. Est-ce que t'as plus peur de glisser quelque part? Avant, j'avais peur. Maintenant, non. Diego! Faut le prendre. Mon est non glissé. Bah, maman, Bob, il s'est basaka. Ce monument moyen. Malgré ma lili, mais ce monument moyen. Moi, journée, à un moment, bimi. Obimi si bas, n'a pas besoin de moi. Ndaku, pe. Et mon aération. Eh, tobimi to aéré nzioto. To aéré nzoto. Malgré ma lili, mais mon copé aération. Obimi si bas, n'a libanda pas besoin moi, yo ya lokuta et ça a bien en nzoto. Moi, yo ya lokuta et ça a bien en nzoto makasi. Et il faut le soulever, regarde comment il est tombé. Et puis moi, toi tu mets tes mitaines, il fait froid à Diemi là. Et connaissez la ngala ko kachi. Pas kireyo. Ah. Connaissez kachi nandako. Na bimi na ngana zwala ngamo libanda. Connaissez coach nandako et kati. Problème technique. Faut prendre Diego. Donc, ma maman, malgré ma lili, elle m'a